Attaquer d'abord, eloko nini emotivaka oyo na badéclaration mosusu osalaka? Ouais, merci pour la question. Moi, je dirais, moni, premièrement, grand poète Agbada, aza monument, aza lokola icône ya musique africaine. L'heure ba P-Square, ba Davido, ba Serge Beno, ba artiste oyo tout oyebi ya libanda wana, bafléchisaka mabolongo na bango devant ye mpona koreconnaître. Bazobenge même les boss, les plus forts, le père, la légende de la musique. Siko pourquoi pas biso bacongolais ya tolakisa ingratitude? Ngai naza naka mpo nazongisa bato na nzela. Soki odérailler, nazongisi yo na nzela, na expliquer yo. L'heure Kofi azosala kuku na Ngobila, peut-être oyo ozalaki na couche, ocomprendre? Ah, donc c'est-à-dire faut maximum de respect ezalaka. Biso toza wana mpona oyebisa bato bavérité. Nga en fait nafingaka te, nalobaka vérité motu. Po moni lelo na Congo bato bamo okosana, osali succès 2 jours, okoma omimona yo okomi danger. Mais est ce que so okoni ya Bercy, est ce que okoni ya Olympia, est ce que okoni ya bazénith? Vous comprenez? Donc voilà. Donc yango moni il faut maximum de respect ezalaka na mikolo envers baleki, baleki vers mikolo. Kofi Olomide aza moto aza na biti moko mpona kopropulser culture congolaise. Preuve wana, azwa bato mosusu baélève, akomisa bango bamaestro, biso tu toyebi. Akomisa bango bamaestro. Eloko nyonso na problème na ndeko na yo Trésor Nzinga, mpo azalaki na Quartier Latin, auti olongwa, moto to ayebi bolongoli mpe badanseuse mosusu. Il paraîtrait badanseuse mosusu balongoli Quartier Latin, mosusu toyoki akoti epa Fabrigas. C'est dû à quoi? Yo oza porte parole ya Kofi Olomide, yebisa biso. Non, tout d'abord, bazalaki bamoni eza défaut moko bamusicien na biso bazalaka. Mon l'heure ayaka auprès ya leader mingi, bayaka na jalousie. Yango mona musicien mpe faut azala moto azovuta na famille moko ya bien, ya bonne éducation, famille mpe ezala mwa africain, ndeti babebe J3 boye. Il n'a rien à envier chez le grand Mopao. Donc avandi na Suisse, nazoloba mpo parce que J3, oui, avandi na Suisse mpe Kofi Olomide aza moto amema ye boye na bomwana. Peut-être alobi yango aya te. Ah, donc so otali clip moko ya kala ya grand poète Agbada, omona ye basalango na ye. Donc wana Genève na Suisse, po grand poète Quadra, bato bayebi bando obengesi wana l'étudiant le plus célèbre du Zaïre. Wana azouta ba Genève, wana azokoni bango, wana azotuni bave beaucoup bakini Kester mpe ya sonamba koexpliquer yo. Donc ba J3 bazalaka déjà, comprendre? Donc c'est à dire quoi? Bamusicien na biso oyo, tout d'abord Nzinga, so na bino bakana ya ake poto na ndenge ya clandestin, akenda na passeport te, bato tu bayebi akenda na bateau. L'heure okomi na poto, oui, aza déjà na esprit ya nzala ya kwanga na likayabu oyo atika na kini. L'heure akomi kuna, ye sikoyo pemi na grand poète Quadra, aye na esprit ya envie. Eza le seul musicien adéclaraka trop te. Nga master ezalaka nde boulot. Nga master na nga aza te, nga nazaka na papa Agbada, ocomprendre? Donc lio soki olingi otambola bien na mokili, faut respecter. Omoni Kofi Olomide aza moto aza icône. Moni nakobesa eloko moko, moni mama aboti Nzinga ayebi Kofi Olomide, mais Kofi Olomide ayebi ye te. Parce que tu comprends eloko wana? C'est-à-dire Kofi Olomide aza moto abandi musique lelo te, mpe aza icône, aza légende. Nde ndeko na ngai oti oloba faut maximum. Bon, Nzinga kana ezali l'heure ayaki envie vie, amoni Montfleury, amoni envie badanse, surtout bato oyo okuta na mouvement, mpo badanseuse wana baa badoyen na ye. Kasi yango wana. Mwa trafic ndenge yango wana ezalaka. Balongolisi bango parce que babini na clip na ye et puis asali bino te mabe. Kolongisa, c'est trop dire. Abengi bango nde babina na clip na ye, mais c'est une chose ya déploie. Moni l'heure ozolongwa mpo osala carrière ne solo, carrière na yo faut obima sec, bazwa idéologie ave na biso Fally Ipupa, ocomprendre? Donc faut bima sec. Eza lokola nga namoni yango te na orchestre moko ate oke na Wenge, na Maison Mère, osatike barobini yo basele yo bahéritier balongwa. Omoni héritier akenda na badanseuse chanteur, oui, peut-être ye moto oyaki na yaya tokota Quartier Latin, okota boye yanga na longwe na nga te, yanga na landi yo, mais danseuse oyo okutaki na mouvement, pourquoi olongola ye? Donc esprit kaka bamomi makambo ebele ebele. Yango moni ke bacarrière na bango eza mo ndeti Nzinga kalma ye. So otani bapango, bayebi ye nanu te, aza nanu koni te. Peut-être kanga nano toyebi ye, bamisu bayebi ye te, oui. Moto na Quartier Latin mais asali so mwa ozwi mwana batâche. Lokola Kiriku, ayebani koleka ye te. Ah. Oh, mais Donc, yo ozokomprendre te, Kiriku ayebani Kiriku koleka aleki Nzinga. Nzinga na Na travail na mambutu, Nzinga ya prématuré. Po eza te po oyebi ke public bana poto baolanda, baoyoka. Te, omoni bana poto bayebi na poto wana, no tuna no na Belgique wana. Moto ayebani na Belgique wana eza ya na ye Patu Soda. Nzinga bayebi ye te. Bato batalaka o wana nani yango azaka animateur, ayebani te. Baanimateur bayebani bazali, mais ayebani cri abwaka na te. Quartier Latin maso na sali. Eza cri ya bato ya ordinateur. Grand poète Quadra ayokela ye mawa parce que aza na création te. Alobi no ordinateur, pesa ndeko oyo biso ozalaka kuna, kabola lipa, pesa ye toteka ye mpe, ocomprendre? Ezalaki na cadre wana mpo ye moko Nzinga création eyalaki te. Alors, Voilà. Merveille Ram, J3, bébé J3, oza na Suisse, lelo lecture nini osala musique na biso na esika oyo ozali na Europe? Est ce que musique na biso ya toujours na place nango? Parce qu'il y a tant de gens qui disent que musique na biso ekiti par rapport ndenge ezalaki. Non, musique eza toujours na top nango. Omoni nga ta nauti Poto, nasalaki wana mission de travail, ta nakoti na boîte po album emei le 13 mai. Nga sikoyo Bayambi yango ndenge nini kuna na boîte? Nazo expliquer. Le 13 mai, le week-end après, nga nakende boîte ya Baivoirien, même pas ya Bacongolais. Nakoti, nayoki chuchuchu, namoni donc eza neti batie nzembo moko boye, bato base séparé na piste. Donc moto na moto akomi, ah, moi vert, batie chuchuchu dans biso na fraction de seconde, piste plein. Nakonga mituni, oh, mais sikoyo euti obima le 13, bango sikoyo nzoka.